pose et tout. Qu'est-ce qui se passe alors? Dans le biboué. Ouais. Pourquoi bien dans la communauté n'a vu ce que vous avez noki? J'ai fait quoi encore? Non, Era, les gens sur les réseaux sociaux, je pense que les gens ont un problème mental. Tu vois? Il y a un lobaka et belé, il faut pas qu'il y ait un misala pour problème mental, les amis qui n'ont pas de. Tu comprends un peu? Je pense que ngana la temps ça live te pina na webi ngabe na ko fana live te pona yo finga mutu j'ai pas le temps na bango 2 heures na fana pona finga mutu bien 3 heures na perdre du temps na pour rien et puis sur la police il a vu que na bit na biloko oteka na pembe na loba na bango bongo toujours. OK? Moi tu vois les gens sur les réseaux je pense que ba na ba voilà. Voilà. Batna réseau so ba na problème. Je pense que bato belé ba obenga Rosette, ozongi na bêtise ba tia na miniature soki ndenge ni. Tellement baza ba maboma ba na lokoso mbongo ba ebinde ba solo la te ba olia mbongo a réseau sociaux te. Ngana lia mbongo a réseau sociaux toujours le balanga petit réseau sociaux ba mimango na politesse makasi te po olia te fo ko yeba ko solo la. OK? Na lia pe mbongo pe pa no pour le bien ba kenda na réseau sociaux politesse makasi te olia mbongo te ba grand pete ba finga bango te. Bato baza na mbongo ba finga bango te ba solo la na bango pembe to ko sa rando biso na biso. Tu vois? Ngai Maman Jolie Kenda aza camarade nanga aza copine nanga te to solo la vie privée nga na yete to sala ba jia ko sekate. Tu vois Era? N'internet awa Maman Jolie Kenda Ségolène je sais pas asenga Maman Jolie Kenda mbongo avant kuto ya ko finge nga na yeba nanga te. Maman Jolie Kenda a kabeli nga lokola zo kabe na zape mutu o bazo ya ko senga numéro pesa nga memanga pa Maman Jolie Kenda na zo mema bato pa bato te pour pesa bato misale pa Maman Jolie Kenda te. OK? Je pense que va comprendre le bango mbamo pour ba yo ko ba fongola ba makutu na bango ba yo ka bien. Tu vois? Maman Jolie Kenda ndenge pa kutana kina ba jemima to mona kindenge akzaki na mututu azo kabela mututu o amoni ka ko sepela na ye. Ségolène a senga Maman Jolie Kenda quelque chose je t'ai même pas là, je n'ai même pas nazaki même pas au courant. Tu vois? Je vois. Ségolène a bando finga Maman Jolie Kenda. Ngana zaki na ngana TikTok te kaka musala ngana bana semaine na kana jour moko a répondre. Tanga bando finga ngana yeba kité, bato ba yebi ke ngana zanga numéro à Ségolène te parce que Ségolène na numéro parce que na ça déjà émission na Ségolène. Je vois. Ba Kimberly. Bato belé ba yo lobana Rosette, toi tu as déjà parlé avec Ségolène abi oui na numéro ne zana ke ko luka Ségolène. Tellement bato ba yebi ke ngana sina solo la na ye. Na ke ko luka Ségolène na privé et na tuni Ségolène bi Ségolène likamuni nango. Oh, pesinga matière quand ndenge zalaka et tout nga biaya. Wana maman na biso za gentil et tout tika ko finga et Ségolène na yebisinga OK Rosette, c'est bon na ofinga li soute na yo kinga bi ya tika et ça bien té. Tu vois? Après quand j'ai fini tellement na ko commenter na Ségolène na biki na oluko na privé kata live, maman je dis que dans elle avait suivi le live que Ségolène na zo finga ye. Elle m'a contacté en privé à Benginga. Cette fille qu'elle m'incite, je l'aime beaucoup. Pourquoi elle m'incite? Je l'ai fait quoi? Peut-être par rapport à l'argent qu'elle m'avait demandé. Peut-être à ce en plus, si j'étais à Kinshasa, j'étais malade. En plus, on a recevoir que message est belé. Tu vois? Bon, mais ça n'a rien à tu vois. Déjà dans le baka, bon. Tu vois, les amis, nous voyons. Nous voyons. Mais non, déjà, dans la vidéo, pour le baka, bon. Tu vois? Tu vois là. Donc maintenant, ngai Maman Jolie Kenda, aye ko lobalanga pourquoi elle m'incite je l'aime beaucoup. Léa ko luka Ségolène na solo Maman Jolie Kenda. Ségolène a boya yebisinga Rosette et si maté parce qu'elle a fini déjà Maman Jolie Kenda na yoka Sony. Et rasoki yo lobi nanga que on a besoin solo na mutu bangana ke lobalé que noko solo na te po afinga ka bato. Est-ce que bakenda ko loba bongo amona ngande mutema mabe wi amona ngandani. Je vois. Tu vois? Mais non. Aïe, na lukele Ségolène na boyo na okota te Rosette na yo kalanga Sony parce que na sina tout lié bord. Tinga yebisi Maman Jolie Kenda bi Maman Jolie Kenda soka boy chika na ndinga afinga boye. Bango bazala bango bon soka sa fingi na yo. Akolemba na yete soko muko muso bia la muka finga ko finga. Na yebisi Ségolène ayo promettre ngo finga Maman Jolie Kenda ta yebisi nga na promettre na ko finga Maman Jolie Kenda te. Après Ségolène na yo ko bonde nga biya mukolo bazolo bananga na coach sa yo. Esa bien te pour nous autres comme ça nga lokwa mwana mukeboy. OK? Mais non, na yeko coach avant la conférence et Isaki ko tulikamute que non akene ko mbongo pas que ko senga pardon non c'était même pas comme ça. Maman Jolie Kenda solo na ye après le bi Ségolène s'est excusé kuta bi maman désolé excusez nga et tout la kaka pa ebisinga na yebi bozala na bino bongote ezala bino ba colère na bino réseaux sociaux. Ba solo li pe c'était très bien. Ségolène l'air Maman Jolie Kenda tindeli mbongo nzambe na lola omona nga na yebi te na zaki au courant te kandi na zanga papa na ngabwe na tongo buna tebi na balabala.
Voilà. Na temi na baba kapona matana expliquer bino. Ngana koloba trop na réseaux sociaux te. Ségolène là maman je dis que na pesi Ségolène mbongo era. Ngaya batu mama batu atikali ko yebisa ngati ki apesi Ségolène mbongo. Ségolène pa yebisa ngati ke maman je dis que na pesi mbongo. Yoka ko partir ngana yeba ke Ségolène maman je dis que na pesa ki mbongo. Mais non, Ségolène après 2 jours après na moni Ségolène na yo benga ngalo bina Rosette. Ngata ngoyoka ko luka ngata yokana ki bongo tingana ke ko sala video na ke ko senga mama Jolie Kenda pardon et yokana ki bote bin o senge pardon na ndenge nini parce que ngape na yeba ki na ngati tu vois na bine na o senge pardon na ndenge nini après bisko no yaya ndeko na ye abenga senga pardon ngana yebisi Ségolène ah senga na o pardon za na ngolo kwa gravité soki ba pina ah Ségolène ba peso mbongo bombi benga pe yebisi ngate zalaka ayebisinga yaya na sali osinité mais na yebisi okashiko ngabi ah soki eza bon ke kosaka video bi mama limbisa na makambo saki esa nini ya bino bofinga bato fele gratuit na TikTok et bon pour la kosenga pardon ko chata bi akosenga pardon te akena ko apa bilanga ke ko réfléchir azoya apa yaki na yete na ina komele su kuku apa bilanga ko zeti ba komi ko balanga na sala video ngana bisi asala ka video lobi ke no muntu oyo makambo na langa bi mama ana ko ka réseaux sociaux biso to message na biso ngaba ko ba ke ba bi Rosette ba mona ke kuna na parlement kuna azaki mutaka na ko ndima po na na internet mama na ko kalete keka ko sala ese loko tape on de koni azo tindanga ezaki mama Jolie Kenda mutatinda ki Ségolène te tu vois mama batatinda ki Ségolène te zan de kona ye mutu alobaki na Ségolène akene ko sala video Ségolène tanga yo loba na nganga lebi asoko sala video te tika na yo kasi tu vois maintenant Ségolène pe asali video te apona moni su Ségolène to sola ki bien mutapese mbona na tonga ye ko finga isusu na bengi Ségolène na bi Ségolène poni ozo ki sanga soni boya ya mutasa pesi mbongo ya ofinga poni o batu ba ofinga ngana ba TikTok na bi ya TikTok tous les jours ba finga ka batu ngana ko na TikTok so ba page ba bi ba tio ba finga ba ko kosolo ka makambo zola na batu na pwani tika mama batu ko ona yoki na ya te pwa batu loka ba sela ki su live ba ofinga Ségolène na ye lisusu ndo mona kitanga ye na bengi kutu Ségolène te la sali ata sinte maman na pelisi live na bi Ségolène tango ozo ba ki osengi mama Jolie mbongo te mais osenga ki mbongo ana conversation mama ezu capture atindenga na preuve que yo senga ki mbongo tika mama batu ki mais soko osenga pardon to sozu mbongo tika tu vois era na topekisi ye dozu na bengi pe na privé topekisi obite na ko sala live pour na sala live ke ayeba ke non asala lisusu balano otendo mona ki batu ba mata ki wana bande ko tumande opekisa Ségolène to bino esili so na ko ponte mabena nga eza wapi mutu atinga na ke ko lukele mutu mabena nga eza wapi comment on dit pourquoi ok ko pesa mama Jolie Kenda numéro à Ségolène ngane mutu azo mema batu kuna pesa batu misala ou bien batu mbongo kuna ngaite mama Jolie Kenda camarade ngate to sala ba faire biso mi baleti c'est comme maman tout le monde azo solane na TikTok comme azala mutu tout bien akutana kina ba jemi makuna kandinga za kina biso to mona ki akabela ki pe ba karina kabela ki batu ebele ya pas que moi je comprends pas pourquoi bino tout bo sopane lingo on dirait le quoi Rosette ya etola mutu bakanganga ngoti Rosette ya mutanganji kuna zo mema batu na memi batu kombe kuna bomoninga na zo mema aza awa na memi batu wapi mutu lobi ngana lukele mutu ngana kina koyebise no comment il s'appelle kosolana eta finga ka batu ezalaka era bongo soki mama Jolie Kenda tellement ba ikalinga kaye basabie basi basolola ki avonga basi balakisi bino message en novembre siko soka ki olobane ke no Rose na seka ki numéro pa Rose dikote tapiminga amona ngandeni ngala sola na Géraldine te men ndeko na yaka ko senga numéro ya Géraldine na pesa ki na pekisi ekut na bise mama ndongo zolanda batu ba tika ko finga ye ba tika ko finga ye bako yoka na bango te asenga nga sola na Géraldine te elle m'a demandé le numéro je l'ai donné na pekisa ki bango mais siko bango mo ba senga numéro na ke lo bango pesa le numéro ba tete po ba finga ka batu siko mabela ngeza po bino tu bo bimisi kinza bo kende misala na tongo kinza la bino koso na bino temo bo yoki mi 500 bo bise ke Rosette kuna bo sela nga bakali ki yende mutu zo gérer kuna lié ba mbongo bongo tango ba yaka ki ba maria bo kende ko sala ba live te po bo ba ke pourquoi apesi maria combien apesi jema combien mutu kuta yana lisolo ka kabela mbongo Kimberly asomeli je do ba billet avion à États-Unis bo landi ba ngote ka Rosette na ko ndima ke ngamu na banda ko gérer bino na ba live lokwa na zongi lokwa kindoki na bino na la muki et pas na ngate boke ko senga mbongo pa mama Jolie Kenda sans kombo nanga arrêtez à un moment donné arrêtez soki Ségolène a fingi et comme Rosette muda tindi Ségolène a finga ngana lo bango na koko Ségolène azana Ségolène sala rando na koza jamais la confesse Ségolène tinda finga mutu jamais pour na ibika la mukala tonga ba ke Rosette muda tinda kinga pa yena preuve et comme Rosette muta so sala ba jona po ba lia ka mbongo ngala salaka et puis na lia ka mbongo internet parce que na zaka na internet na baso pesa mbongo na internet na sala live na ko liango na ka usaba live o felete ngaza ko bilote wa ko finga gratuit mi tout na bino pété et loko usala les ato bano finga o felete na suko na ngo lie loko te o elonge comme bino na ba ride
Moi, je suis pas comme ça. Je suis pas comme ça. Na kota mukate na tonga bande ofinga batu. C'est que na komina problème à mutu. C'est que faut pas zulanga ba psychologue na lamuki na tonga bande ofinga mutu mo wela ebiete na bande ofinga ka pamba asalinge lo côté. Ça veut dire que na mutu na ngesa lisute. De botika ko jwa kombo na ngabo mema ngo liboso. Rosette a memi c'est quoi pas maman jolie ke na ngamuna memi na ngate era. Ngaite. Explication za ka na lobi na yo. Na memi te nazo mema pe batu kuna te eza ke mutu lobi na ngana pesa mutu basi asiba solo la sa senga embongo. Loka ba kimbeli ba yebise ke azalaka bien na Rosette a kozanga numéro na yete. Na ki kozwa numéro na pesi mutu batu Segolène kuta boya ki pona ba kota confesse ba na Segolène zaki na kati awa. Segolène na bino no yo kasoni. Na ye pa na ye no ayo kasoni te c'est pas grave, c'est déjà passé. Na iso pas Segolène tika ko sala bongo do na sala ki musala makasi na zaki kuta musala tiba o solola. Na zaki na musala na zukutu micro na kangi Segolène na témoin maman jolie kenda kufite. Na kangi micro. Na yebisi bango bozela ngana na musala me bino bosolola na bino. Ça me dérange pas. Ce qu'on a dans le balabana, on comprend pourquoi vous charnez Rosette, Moutazo me mabatukuna, Rosette, yo respecté mon mobile. Naïbi ça mobile na katia likama mobile les awap. To boyika mi 500 bo kenda misala na tongo, bo kenda ko sala ta ba femme de chambre ba ménage. Le conseil mbongo ko dimné. Ngana yanga ko sala ba live te mutu ta yebengo na TikTok ke Rosette so nyo pesele live. Pesa yembongo wa opeso live ko defend o Congo sa nani abose na nga mona lobango na munoko nanga na ko yo fanda desi atena o sala live kaka posa ko sala non c'est comme ça pourquoi même Segolène pourquoi mbongo na il fallait pas ya Mervin yemoko asenga azo senga batu ba mbongo ana tito bo mona te abenga ba grande dame Martini tanga kabeli Mervin 2000 kuna bosala ngo makete o monika ya gaba ma jolie kenda Martini pas na TikTok Asengi alobi non comment il s'appelle maman Martini batu bo sunga Martini apesi mbongo Rosette mutaki ko pesa jolie ke na tia apesi Mervin mbongo eza Rosette yo wapi oh bo sotenga ye enga explication za ka bongo na mema na batu po maman jolie ke na te toza ba camarade te to solo la kate toza o soti ba meilleur ami ndenge nini ou bien nga nazo ponele batu na TikTok tout ça les alokuta yaya eza na bongo te nazo ponele batu na TikTok te tina bana ba video maman jolie ke na maman député ba bote divine bazana ba mabobe ba oseka ngaku Rosette yo na kokumisa batu ngaso na bina komisa mutu millionnaire na komisa ke millionnaire bozo kufula bino pamba ngamo na pese comportement ba nyau eza façon nga nazo kumisela mais non bokomi siko bozu nga bochenga liboso Rosette mutazo kale batu kuna maman jolie ke ndak azaka batena groupe kutu basali ya WhatsApp na zate batu kutu baselenga Rosette mbongo za kuna za ba muluba na einda tozo ya bongo yaya ke kuna mwa jio ko mela Rosette ngape na ye mama comportement ba nyau mena finga kite kuna zo mbongo tu vois mais ezate ke bino so za besoin mbongo fo ya ko finga mutu makasi bo latanga Rosette moyibi ye mutu so asosa yo kasi so bo finga ngakuso za ndeko mama jolie kenda mama ndeko mama jolie kenda yo kanga po yo mutu so ka passe pona mama jolie kenda zana comportement na biso ba finga ko pesa mutu loko te so ka fingi batu kutu bakoma benga nga ba yebisinga Rosette mama ngo so ko fingi nda so kaba nga bia yo ko baby se nzambe na lolo mona nga kane na telemi libanda ba tutanga mutu kuta benga tina telefone Rosette ba mama jolie kenda so ko fingi nda so kaba tout fini na yebiso mulu ba somo hein. Mais c'est quoi ça bolati nga bino tout TikTok mobimba mbo yo kaka masola mbongo te bokenda ka misala nga eo na gana kocha video na gana bone na kepa ba koko na nga bofinga kawana na salaire na yeko leka fendi mona fiche de paye nanga mais ça demande pas que na yeko finga mutu po ba pesa nga mbongo jamais na ko sala ngo ko finga na yo ka ngo soni na ko kaka ngote bokomi singa Rosette adie mbonga mama jolie kenda Rosette aso mema batu ngale ko ba bela ngala ke ko luka beauté divine ko baneke no ko solo na beauté divinité ngana yebaki conversation na bango na wivin na yebaki te butika mama batu bio kasi so bofingi na pesi bino mbongo ngape era pe beauté divine pe batu basaka ba luka numéro na nga beauté divine Rosette mutete la luka numéro na yo aya pesi nga era yo moko pe batu ba era ba luka numéro na yo Rosette petit nga ko pesa ba luka numéro no pesa nga te o pesa ka non. Mais ça veut dire que il faut pas na pesa numéro à wivin il faut pas pesa yo lebi combien de fois na sali wivin pour atiko finga ma jolie kenda mais bango tu ba diembeli yango tango jolie tango wivin na ina matière na ba ko sala live ba ki nini ke non bino tu bo défendre ki Segolène bo ba ki non Segolène na ina matière na yo Rosette so pekise pona nini lelo boko mo côté li sous soni arrêtez la famille c'est bon era. Je vois
nous voyons. Vous voyez. Non, invité, ça me concerne pas, j'ai rien compris, non, qui me tout passe. Ma diva, yopé, aux autres gérer situation. Bonjour, ma diva, Maman Paradis. Bonjour, ma paradis. Le grand pays, Ramsès. Il est là. Il y a un pays à Makassi. Il y a les Guinéens d'Europe, il y a des Afrique, il y a des Salamakambou, autres hommes à Awa. Et Ranena Lobaboy. Rosette, yo lobby, maman est millionnaire. Ce qui va finir un peu simbo. C'est lui qui va bordir à Makassi, qui va rebêter bordir. À la limite, chinois, expliquer boyeke. Maman na soko finga pesi mona bilo kuta banana bazokosa basa sa balife na bakosa na bango. Ah. Kuma tuni na ninga ba finga bo pesa mbongo ata mo Chantal Bola. Nana ninga bongo ata yo mo. Bote vile kanga na yo ki bongo ngadi na matono na mira Ramsès. Non, eza bongo ti. Eza na ba bordir moko soko yo beti. Maman paradis. Un mois. Maman paradis. C'est que tu commences à monter 10 000. Maman paradis. Eza boye, mutu loko azoluka limero na yo. Na ki opesa ye. Eloko nga na meminga mbuka yango wana. Na pesi pe ete zaki facilité pour bakota la conférence, on comprend? Bon, côté na pena ina zongi solo, moni mutu ne tsaki oluka limero na nga. Ozana ngo, otuni na mutu, batuna kana mutu e mo sa bo pesa. Voilà, si ça bon na loba. Voilà, parce que soki be mutu ba mbongo ne bazo ba bongo luki limero na. Eh bien, nga, au pesité juste on a prendre on a mon ozamu amabe. Voilà. Siko Chantal Bola na compte na kuzoika limero na pesi bon tela ba. Bango na seconde ya ba seconde na sa senga imbo ba si ba solo là. Tu vois? Mais non de mutu ya bise ke ronse ti mutu akoza la limero a Ségolène. Ngai na benga ki de Ségolène, Ségolène ti ba kota la confiance na benga non Ségolène, Ségolène na boya ka yo ki soni ka sa tuteli mutu bordir. Vous comprenez? Oui. A tout le mutu bordi mutu nga esko ko luka e po osenga ki eloko azaki mo arrêta. Allez, Ségolène na boya ki na ye ko solo la bi ko sisi na yo ka sunde na tuti dia bordi e simba te. Comment il ko ndeni? Aya ka ese eloko te maman lobi ate osengi pardon c'est pas grave etaliete. Donc comment ko sa musa na kati awa na yeboy. Na kati awa na yeboy. Ti ba ko kota la conférence bango mi bale c'était comme ça. Ezate ke ngane na zui Ségolène na memi ete. Ezate ke non maman te ba finge maman apesi bon Ségolène na sa senga maman joli ke na mbongo avant ya ko finga. You comprendre? Message ezawana. Maman batatindela nga pe message. Comme quoi Ségolène ebisa ke maman kanisa bonga mo ba dola nga petit na comprendre que Ségolène la moni mo ba reta mais ka ndenge ezalaka yo ba pesi nga matière ba no tout abordi ezaki bongo. OK. Tu peux comme yo on dit que Ségolène ma paradis quand tu as les réseaux sociaux ah. Est-ce que bato basala ka rando ko tinda finga muto ko bombela pour éviter bien audio te. Ah bomba. Voilà, ngana mwana mukete pona da sala dia kongosa TikTok dona zana ko tina jamais Ségolène na finga mama ona pona yebi Ségolène pas ko fana bola ngana Ségolène pe to ba camarade te to benga na répéter ezake comme quoi que to benga ni comme sudi kambo eza bo Rosette te pour répondre eza ba ko benga na moko ya rare ezate ke to benga na sudi ba camarade to so ba camarade ngana Ségolène te et puis na lo ba na batu ngana ko za jamais camarade na batu ba sala rando na linga na ngali susu te eso ko lo ba na mutu ke no ke ko finga Chantal Bola. Mais après, on va dire que Mutatinda Kinga, et pas la question preuve. On doit enregistrer. OK. Tu vas pas la tisinga que non, Rosette a tout ça, bagé, balia Kambon, et pas ma majorité qui n'a tina à Ségolène qui ne kofinga. Na wapi maman nangai. OK. Ndeko yo lobi be ba tuba yo ki yo maman jolie pas Olanda. Oui. Ngana ya ki Ségolène matisinga c'est polito il est ki mbongo bordi. Bato ba bordi ya ba kasi kutu bazaba aigle makasi bazaba. Non, yo ndeza bordi que moi ba ofinga, esa musoko tele o meliji. Ngana kate. Ngana kotela mutu ngana kanisa ki mama linga bordir. Après eza lokuta eza nde mutu abenga kinga ebisinga Rosette maman joli ke na lobi soko fingi ne babia azokaba nga beza lokuta bato ba eza ba filmo basala ki ba live balo maman joli ke na soko fingi ne azobanga azokaba na biba kamwana ya lokuta nga maman Rosette nga kase ne maman joli ke ya jalinga bordir ka maman linga ne bordir te aza mutu moko yo ko protéger faut protéger maman. Dans la maman ya lingine so beti bordir neti biso bata makasi boso na beti bordir 10 000 euros ko ya ozaka maman jolie ken zala malamu va protéger. Voilà. Merci voilà. De rien beaucoup. Mais so ki maman lingi bordir dem ko bezoleka ouais beaucoup c'est un peu comme la famille ouais ya ka cher awa maman ko tinda pe 10 000 na mito na bola ni salinga pe bien. Merci. Merci à la Ramsès. Allez, dans ces peines. Merci beaucoup, Maro. La bominga il y a quasi maman linga bordi au fin. Parce que dans le moment, Mathia, yo qui est bordi, bon.
Il y a un félé. Non, kutu wana bana bakosi ya mama batu makambu era. Mama batu batiki mutu sa video te. Bakosi ya mama batu makambu. Afuta kombie mama na afuta ngaka ka sensa mwana kofinga tina kolemba mama. Afuta kombie. Sensa ngana ngaka Ona ngai kaka. mafinga yo $500. Et surtout Ah, ana na José le billet ka 500 et moi fini. Ona ngama joli Ona Chantal bona nanga ba pesi biso ka 500 to. Ngende batu baona bakongala joli kenda tozala biso neti awa. Na ibe ta kishuna sola le sute mo akala to sola. Na ibe sute. Me ba ne ba komisa ko neti mutazo mema batu kuna. Kongole pada okili so mboke na misala. Mamo, yebisa ma joli kenda tala ka Ibrahim te. Nini to Omone azana. Bande ko le bafungole. Zelana na tout au bordir. Rosette oposa lo. ma joli kenda beka bands na ye. Na tout au pe bordir. C'est mélangé na Bozana foto bolingi lokoso ya bongo. José. Tika ba mama joli ke atika nano naloba Rosette tango nino kokatanga maloba bongo o. Tango niko. Totikela ba tiktokers ya Afrika bali ya mbongo. Bino batu bozana poto bokata sonte sopa bino. Yango nini ko? Tozana borfele bele pa na biso na este kuna. Mama joli kenda sungela biso borfele na est. Bino bozana ba poto bozoluka ba misala. Kasi bozolinga ka bolia mbonga mama joli kenda. Mama joli kenda kanga posho za mwana Mswahili funga mikono mama. Tuko na borfele betu beko este beko na ngaika. Ndakwambia mkiswahili tuko mtoto wa Lubumbashi. Aba benyoko na saidia bani ba etranger kesho banakaka kutuchamba. Acha niseme mkiswahili. Ni nini kwa vile? Sema tu kidogo. Hapana. Mama joli kenda mambo ya kusaidia ba tiktokers ya Bulaya acha mama yangu. Sie kwetu tuko na baorfele Kongo Brazzaville vila baengia mu vita. Bale beko na kamata ile makuta beko nenda kusutenire kwabo. Sie njo tuko na ngaika mama saidia ba kwetu. Mama yangu sita kuficha kwa ndugu yangu. Saidia ba kwetu especially sie ba Swahili. Tuko imilia na vita depuis 1996. Ile makuta kwa nini tena kusaidia ba kwetu? Merci bébé na sili si zelana na kanganyika. Très bien parlé, Maman José Konzi. Merci muleki nanga ata yo moko. Biso tozana bitumba depuis 1996. Baobeta biso na Congo mbongo bazo pesa ba pesa na soki Rosette soki $4,000 soki $50,000 aliaki. Yesu. Zelana beto bordira okutani mukolo ba bordira ya sito beta ba bordira. Ngala Congo Brazzaville. Yaya langa. Ya. José. Oh, José. Yes. Zambe na lola na tika uzwa 4. Owe makaba ba pesi na 4 miso na koso ba boma ngana butwa le. Soki 1,500. No kuta ba pesi nga 1,500 les ambongo a Segolène 4,000 ba to ba sala ba live ba pesi Rosette 4,000 eza lo kuta. $200 pana biso na este $200 ya masango. Wewe chiko ba makaba ko te video nga pour se repader ba pesi na 4,000 €. TikTok pa do ba ko monter mutu dossier. Tena biloko ezokamwisanga omata biso bakongole Kongo Kinshasa ndoto bundela mbongo ya Kongo Brazzaville ndo koza kobunda mbongo lobi boko ya kofinga biso tobomaka bino tobokaka bino na baocean epesanga mafuta matanga nela na libele yo pe Oza mwana bébé. naza mwana bebe yaya mama joli kenda kanga mbongo pesa baorfele na Goma mama funga makuta pasha baorfele betu bagoma mama ni nini kwa kwenye banona kuko makuta boto banako banendo banaitana njoki si banakuaba batu banendo banaitana huyu bataka kukumaliza makuta ukweli unasema uko Mswahili. D'accord. Bon, traduction. Je pense que le message est codé. Rosette. Oui. Vraiment, vraiment, qui passe. Répétez, maman, je dis qu'elle a vu le soki, elle a vraiment l'esprit. Comment il y a un bon on a eu mon coup. Bon, on sait ce chantage qui va me faire. Autre, je pense qu'il y a une famille en haut. Bon, on sait je pense qu'elle est assez droit. Et apporter plainte, c'est pas oiseau fin. Chantage.
Bokomiko. Vous êtes quand même un micro, vous êtes quand même un micro, s'il te plaît. C'est du chantage. Ndeni ni mutu po azana ba moyen après ça qui Kimberly après si ceux qui nan et ça bon on a mais au moment où vous demandez aux gens ceux qui va péciter et ça chantage ba kangela ngo pour assaluer le côté azo devoir le côté bon on a yé moko mais akomeli ngo toko condamné à la partenaire responsabilité ça le mélange il est venu se mélanger dans le monde toxique maintenant et là bozo bossa bino nyonso bozo mbongwa bozo baby c'est la bataille belé mama kamwabwe déjà il y a des gens qui sont aidés en silence et pas bato bazana ba moyen l'effet bossa joli kenda bino nyonso bomi kangila ba porte et comment ouais bi banana wana banana bazaka normalité ba finga kaba et il y aura beaucoup de gens qui auront peur de s'approcher de vous parce que vous avez un monde très toxique. Oui, on peut être toxique dans la polémique, on peut être toxique na ba makambo bozo lo bela même aza kwa mécène yalo ba bayembi la ba nzembo asombi nzembo po biso to sepela nango nzembo Marlène ezana ba ba dina ngo ba yembela ngo Marlène mboka ni tapesa mbongo ba bilomo abongo et vous allez faire fouiller ces genres de personnes au ba ko aider binoté tous les problèmes il y a Merville yom to sala cagnotte dans moins de 48 heures mon déjà quota qui est presque la moitié dites-toi ce qu'on va comportement à vous demain s'il y a quelqu'un qui tombe dans la communauté vous allez faire appel aux mécènes est-ce que ba koya na comportement haut pour tu encore en bonne santé bozo mais là-bas 1500 et bien combien à Kinshasa ça qui a simé à $11 1500 c'est beaucoup d'argent boza en bonne santé boza na poto botambola ceux qui za cop bokaboli cop ceux qui za deal ceux qui za publicité bopesi ba page on est d'accord mais comme ça mutu lokola zoba pour la mbongo na o ekomi eloko mususu Mama Jolie kenda na kozala soda no mutu akofinga na kolata ndeka leso na mutu na kofinga na batu awa na kofinga na batu toko palola na makunza awa ofingi Mama Jolie kenda olia mbongo na koya aza mwana na biso ya baswahili ofingi Mama Jolie kenda olia mbongo na yeli odefanda mutu ezaka kofinga te boma moto kodefanda mutu yaka kofinga te uniache ni makuta yetu ya baswahili Mama Jolie kenda mutoto wetu acha kwani batandike mabordire banatuchambaka hapo eleka na kundelupe Mama Jolie kenda mutu opesie mbongo aye kofinga ngana za bordire internationale ya mafinga na koyele na tongo na aleso na maboko olie mbongo ya mutu zala na respect bapesio mbongo zala na respect mutu apesio mbongo lobi oye kofinga ezande komonele bokanisa zana ba porte parole te toza bana ya baswahili tokofinga na awa bokozwa ba bordure tokofinga na awa mbongo na biso mwekendo salisa bandeko na biso bazana este baokufa na nzala bamususu bazana bazamba lero oyo bino kozwa ngoya Ma Jolie kenda après ko mbongo ya pamba bobando finga na kofinga na batu bon azana raison apona Mama Jolie kenda ko atika nan ko pesa wana parce que azo pesa bande des ingrats c'est ça en fait elo ele kilanga je voulais savoir à combien kuna nini non, on a expliqué non. C'est Golana Senga qui est déjà. Tu vois, elle avait demandé. Elle a demandé bien avant. Mais tant voyez qu'on finit à mériter qu'il soit qui on a tout quand hypocrisie. Tant où déjà à Senga qui va soit qui est aida qu'on finit à mériter qu'il soit qu'on soit té. À rater des gens portés parce que à violer loi au mona. Mais tant que yozu ils ont quoi au bercé au bangui ça la chantage. Zelana namoni mutu moko komi ke apesa ki Maria na Jemima. J'ai une question. Soki Jemima na Maria bazu eloko. Vous êtes obligé de venir sur bonsoir. Vraiment. Non. Donc soki Jemima na likolo na ngoya era ba Jemima baza na Afrique. Ba Jemima baza na Afrique. Ba Jemima bayaki koswa na po ya mbongo. Ngobo ko kanda. Dai Ibrahim. Ngobo ko vraiment kanda.
bato misusu baodefendre mama Jolie kenda na baintere kaka mpo bayoki ke azwa omona motu aodefendre te mais ayo kaka mposana eza ye mpe ka azwa eloko fo arrete mais eza te kaka eno soki bapesi che dubai mama bato ko mpo na nga apesa na esu moto elo te pour moi apesa na ye te tu vois apesa na ye te lokwa osala bakongole bayoka baproblème ya mitu yango nga nalia ya mbongo na réseau sociaux nalakisi teke na uti olia yango nalia yango kaka kimia soko oyo kolakisa na réseau sociaux ke bapesi nga eloko eza lokolo Rosette bakongole wapi baza na problème ya mitu Rosette bakongole wapi baza na problème bakongole ya bandeko na ngai ko